Bande kobalandi shalom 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 nabanda kuna bino bobo keseni bozali bongo en direct qui a Sentinelle TV avec les messagers Proverbe 30-30 les pasteurs de la bonne nouvelle en direct à Mongalema les messagers Proverbe 30-30 donc tozali bongo en direct qui a Sentinelle TV tozali pelisusu koleka en direct qui a Facebook qui a pasteur de la diaspora Didier Songo pasteur. Alors, biso, tu célébres Nzambe chaque samedi, tu bien en mokolo na sabata, parce que Jésus a zaïko sambe la samedi, Jésus a zaïko sambe la dimanche te, bao bagenda ko sambe la Nzambe dimanche, bagenda ko adorer les dieux Baal. Peut-être aux anakati ignorance, peut-être au makamwana te, vrai évangile yango na memeli bino. Nzambe nanga apambola ba oyo nyonso tu baza en ligne, ba oyo nyonso tu bazo landa biso, bo partager mission oyo na moni ndeko bongo nilu alobi obrigado pasteur obrigado na lobaka portugais te na lobaka anglais français lingala kikongo na Germany ndambo Swahili donc soko komeli ngala lingala kikongo na ko répondre na anglais français ou bien na Germany na ko répondre. Alors tous ali en direct na bino pour passer 40 minutes ensemble et à partager la parole. Parce que na senga ki na bino nyonso tu na confinement oyo révélation monene nzambe apesinga ezali ke biso bana na nzambe futo zongela kosambela ko respecter saba ndenge Jésus azali ko respecter saba okoki ko sauf soki urgence ezali nde peut-être okoki ko respecter saba te pona urgence pour un programme où vous avez nzambe ko permettre yo au même kolona saba nzambe koloko sale le côté rolambate rolia mo sambela OK maramususu OK maramususu te kama nzambe mais soki urgence ali et que bo solola ki nzambe okoki ko sale lango pour na ba situation oyo zalango. Alors lelo message monene nzambe apesingai yebisinga na partager sur bino. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Omoni ba problème otozo le kanango na ngonga oyo. Congo eza mboka moko béni. Congo eza na ba million. Tala ba tulokola ba Kabila, ba tulokola ba Rwanda wana nyonso espèce wana nyonso ba na mboka na biso na ba sapato ya ba ngombe. Ba ki ne lokote. Mais après 18 ans ba komi na ba milliards. Ba koka ko kabola mo pe na mutu nyonso tu eninge ko arranger ba nyonso tu. Mais pourquoi kaka nani groupe wana donc cirque wana ya ba criminel ne ba kangi bozui ba multitude ba congolais bazo souffrir moko ezali punition nzambe vis-à-vis l'église bomoni comportement ba biso basali na nzambe bomoni makamuni nizole kala nkuku nzamba kongo bimisa na kwa sa bomoni ndenge nini ba sali na nzambe mingi ba na bango nzambe te. Basali na nzambe mingi ba na Bible na maboko me ba bata misala mabe bata mitea mabe ba miyibi ba escroc baza ba escroc ba mabebele bele me na munoko baza nzambe na munoko basambelaka me na cesse basalaka makambo bien te même lelo na église okomona l'église o nga bachanga diacre nga bachanga ancien omona mutu aza diacre ayebi ata montant ya mbongo eza na kesi te ayebi ata montant ya offrande ekotaki na église te. Mais ba benye diacre. C'est quoi ça diacre ni? Ok diacre ne musala na yende kotanga bambongo tout. Au moins ça diacre ebote ate as ancien ebote ate ba tiake même na programme ebote ate grade 4 ancien grade 4 diacre. Pour nani poko sambela na église oyo pasteur azali bongo angwalima pasteur azali anarcheur. Alors lelo oyo to na problème makasi. Toza confiné batebele ba mécène nango mais maladie ali maladie zoboma maladie o ezali moko ya ba prophétie ya nzambe zoke na kobongisama ezoke pe na kokisama nzambe mutu alingi ezala bongo nzambe mutu areta likambo wana mais atinda Satan salango atika Satan salango a croisane les bras parce que Satan peut être serviteur à nzambe Satan telemi na nzambe alors lokola tia mutu makasi na nzambe nzambe a croisé les bras atala gaye ndenge azokele me Satan azali bongo na descend nzambe Satan azali pe moko oya kokisa makambo nzambe. Alors lelo oyo na makambo ezolekela biso to perdre bandeko ebele biso ba misusu nzambe azobatela biso soko za na bomoi
eza pona kitoko na ote, eza pona ba classe otangi te, ezali pona kolata koyeba kolata na ote, mais ezali mawa na nzambe. Lokola eza mawa na nzambe, eloko nini biso senge to salaka, to pesaka nzambe merci. Nalobaki na ngongo toza confiné, nde na ngongo mutu na mutu aluka kosala rencontre personnelle na nzambe. Mutu na mutu abanda kokoma intercesseur, ko intercéder elakisi kaka kolela pona mokilité, mais lelaka pona mawa na nzambe esalisama na famille na yo, na vie na yo. Et comme adorateur ya Seigneur, banda ko adorer nzambe. Nzambe azoluka les adorateurs en esprit et en vérité. Alors, nangonga oyo, ba oyo bazotalela nzambe, ba oyo bazokanisa ke Seigneur Jésus-Christ azali berger na bango, bango toko bima na bango na confinement oyo. Toko longa, toko témoigner, toko pesa ba témoignage. Bango oyo bakokuta nso ba membre ya famille na bango. Pona ngongo oyo makambo eye ba malade eye ningi to bato bazokufa. Bien aimé, bato belé ba komona nso ba membre ya famille na bango te. Bato belé bakokamwa na bandeko na bango. Mais ba oyo bakotika nzambe azala Seigneur pe sauveur na bango, Jésus-Christ azala Seigneur pe sauveur na bango, yewana akolongisa bango, pe après confinement, okozwa avion, okokutana na mama na yo, okozwa avion, okokutana na papa na yo, okozwa avion, okutani na bana mama na yo, okozwa avion, okutani na bandeko, o bozo cher comme mon ancestre, donc o bozo na koko moko, o to bengaka communément en français ba cousin, mais en réalité sont pas tes cousins, baza bandeko na yo. Bana tata leki bana mama leki bana mama kulutu baza bandeko no propre parce que bozo na koko moko ne bangle baloba bozo cher comme mon ancestre donc bozo ko partager ancêtre moko. Alors awa tozo kende kolobela beaucoup plus na bosani manette nanga biso mo age ko mukolo avec biso ko kisi déjà ba 50 ko na ba 52 53 ni sera ni okufa na biso bana mibale mais moyena tellement so réseau manette ya te na pour forcer kotanga. Bible Zolba, psaume 23, cantique de David. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Na confinement, na période oyo, ya malade ezoboma na gauche na droite, mu pepe oyo to bengi ezue. Ba pasteur ba kufi, banganga ba kufi, bandoki ba kufi, miyibi ba kufi, bandumba ba kufi, ba kuiter ba kufi, ba drogueur ba kufi. Ba broker ba kufi eponi mototé. Mais Bible zo sabiso, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Poete makambo o eleka na vie na yo. Pote o témoigner, o bima molongi esengeli Jésus-Christ, Jesus Christ azala berger na yo, akoma berger na yo. Oyebi berger azanani? Berger aza mokambi o ya protégeaka yo. Berger azali mutu azo ele biloko kolia. Berger aza mutu azo lakso place kolala. Berger aza mutu o azo encadrer bo moina yo. Alléluia. Il faut Seigneur Jésus-Christ comme berger na yo. La plupart bateau bazali na ba problème parce que Jésus-Christ atikala jamais ko za la berger na bango. Mutu aza berger na ye pasteur na ye. Mutu aza berger na ye moi sa pasteur na bango. Avant somba eloko fois senga permission pas pasteur. Avant son ba télévision, fois son ba asenga permission pas pasteur. Pasteur azali berger na yote. Pasteur a ko rendre compte liboso na nzambe lokola yo pour rendre compte. Éternel des fois comme berger na yo. Éternel des fois azala mokambi na yo. David alobi l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Bandeko, botanga psaume, botanga ba 1 roi, botanga 2 rois, botanga ba chronique, 1 à chronique 2. Bokota la vini ni David aleka nango. David bazoué na bergerie. D'ailleurs azana mwana botami na masumu. Mama na ye akosi papa na ye. Papa na zaki ondimate ke David azara mwana na ye. Et David ye moko na psaume 51 zo ba ma mère m'a conçu dans le péché. David ba boaki ye na bilanga, ba boaki ye na kati ya zamba ke no boko la bibwele. Nde kuna place akoko sala relation personnelle na Nzambe. Esika wapi abundi na ours, esika wapi abundi na ba lion. Nde esika wapi azaki forger po lobi yake no bunda na Goliath. David a lobi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Parce que David a zo ba na langage ya ba fermier, parce que azalaki bongo fermier.
Alors, il me fait reposer dans les verts pâturages. Nzambe soko okomisi berger na yo, okomisi Jésus-Christ berger na yo, akope so musala, akope so élévation, akope sa yo bonne santé. Tolobi yango awa. Nangongo yo, bato ebele, baza ba obèse, baza na obésité, bamisusu baza na diabète, bamisusu baza na ba maladie ya ndenge na ndenge, o bazali vulnérable contre mopepe, baza na bomo. C'est-à-dire, ceux qui ont commis ici éternel berger na yo, ont commis ça yo, a remémon na vers pâturage. Ba vers pâturage ezali matiti o esika bilier ali. Biso tozaba na ba fermier. Donc, biso tozwa chance ya kozala na ferme na zoke boko la bataba même ba ngombe ya koko na nga songo la mber personnel. Bana kikwiti ba yebi. Na kikwitwa. Na kikwiti toi. Donc, un bon berger amemaka bataba na ye bangombe nesika matiti ya malamu ya lipo balia. Nzambe pe asalaka bongo. Soki yo komisi nzambe mobateli na yo pe mobikisi na yo, akomema yo esika bien ali. Akomema yo esika liwe ali akomisi yango resurrection. Malade alaki akomisi yango lobiko. Bozangi alaki akomisi yango bozwi. Bokauke alaki akomisi yango lipamboli. David alobi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Ce qui est éternel, azali bongo, mokengeli na yo, mobateli na yo, ako diriger yo vers les eaux paisibles. Alléluia. Il me dirige vers les eaux paisibles. Maï paisible, l'eau paisible, donc, maï o ezo koule, maï o koiko mela. Mwana na nzambe alekaka na bitumba, me mwana na nzambe akweyaka te, mwana na nzambe alongaka bitumba. Nakoya koye soyi na biso ke lokolo yambi Yesu Kristo bitumbe kozala te na kosi yo. Alléluia. Soki na biso ke lokolo yambi Yesu Kristo mikolo nyonso banolia taba na soso na kosi yo. Persécution koya, bitumbe koya, batake koya, mais lokolo zana Yesu okobima vainqueur. Mwana na nzambe abimaka vainqueur na ba circonstance nyonso. Mwana na nzambe abimaka molongi. Mwana na nzambe abimaka mutu malamu. Mwana na nzambe abimaka elonga na ba circonstance nyonso. Alléluia. Bible le dit, il me dirige vers les eaux paisibles et restaure mon âme. Et l'homme liboso ya monene, sans la repentance, personne ne verra Dieu. Dieu est Dieu est 3 fois saint. Si tu veux voir Dieu, sois ne fût-ce qu'une seule fois saint. Et pour voir Dieu, il faut la repentance. La repentance commence par la restauration de ton cœur. Il faut nzamba restaurer motema na yo, oyebake makambo za kosala eza mabe, makambo eza malamu, o eza mabe, tango oyebi kozala kosala makambo mabe eloko nini osala, okosenga pardon. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Tous en a ba chrétien belé, tous en a ba sali na nzambe belé, tous en a ba pasteur belé, baza ba apôtre, bazali bongo ba archibishop, bazali ba vice nzambe, baza ba orgueilleux, ba yeba kosenga pardon te. Ataza na tort, ayeba kosenga pardon te. Bible lobby, l'Éternel restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice. Eloko leki mwana na nzambe na bosolo ezate. Mwana na nzambe azali moto na nzambe, azali moto na suspect, azali moto na respect, ali moto malamu, ali moto apambola ko atombolaka, ali moto anetolaka sanzolaka, ali moto oyo asalaka makambo na ndenga ya mabete, ali moto oyo alobaka makambo malamu. Ali oyo atambolaka na kobanga nzambe. Azali oyo atambolaka na bo sengeli na nzambe. Alléluia. Justice est très important. Mwana na nzambe azangi justice. Azali mwana na nzambe te. Okoyi koloba te koyebi nzambe, okoyi koloba te otambolaka na nzambe soko za na justice te.
nga bato tu bayebi nga bato tu bavanda epa na nga eloko monene eza na vie na nga eza justice. Alléluia. Leki na nga, mwana na nga, ndeko na nga, mama na nga, papa na nga, mwasi na nga. Soko sali mabe na koyebisa yo ko sali mabe. Soki mwana na nga azobunda na mwana mosusu, mwana na nga aza na tort na kokata likambo na kwesi ye koza na tort. Alléluia. Na kokata likambo ke aza na tort. Na kolozala te na zwa part na nga ndenge bamsu balaka mwana na azobunda na mwana moninga ya koteli mwana na ye. Mwana na azobunda na mwana mutu songo ya koteli mwana na ye. Nzambe azali nzambe aba justicier. Lola Bible zoba heureux les justiciers car ils seront appelés fils de Dieu. Ceux qui ont commis justicier te, ozana justice te, ozana mwana na nzambe te. Na 5 béatitudes, na Matthieu 5, Jésus a dit, heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui aiment la justice, car ils seront appelés enfants de Dieu. Ceux qui ont une justice, ceux qui ont la justice, ils ont la nzambe. Moi, la nzambe alingaka justice. Moi, la nzambe alingaka justice. Yango moni Bible zoloba mwana na nzambe no surtout fois linga justice. Et nzambe azali le justicier. Et Saint-Esprit azali moko ya ba justifier na mokili. Saint-Esprit akitaka pona kokata masolo azasenga mambo akosala justice. Alobi soki éternel akomi berger na yo akolakisa yo nzela justice. Okoloba te koza mwana na nzambe ozaka na justice à 2 poids 2 mesures. Mwana na yo aza na ndako opese biloko ebele, mwana cousine na yo opese biloko muke. Mwana na yo aza na ndako okolatela bien, mwana oyo adopta okolatisa ye bilamba ya tombola. Oza na justice te na motema na okomona nzambe te. Bien aimé likambo ya justice to betaka nango sete. Toza na ba chrétien ebele bazali ba justice te. Alléluia. Baza na justice te. Balingi pe nzambe te. Nzambe na bomoi. Eza nzambe na mawa. Nzambe alukaka ba justicier. Nzambe oyo aza nzambe malamu. Nzambe oyo abatelaka. Nzambe oyo atombolaka ba justicier. Soki na vi na yo omibengi mwana na nzambe moza justicier te. Olingi justice te. Okataka justice te, olukaka justice te, okenali felo. Toza bongo na psaume 23, o babengi yango cantique de David. Alléluia. Alléluia. Alors, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. À cause ya kombo ya Yesu Christo, bana na nzambe, basali na nzambe, ba Christo, baza bato ya justice. Comment yo lobi oza mo Christo? Vina yo mobimba o betaka masola lokuta. Vino mobimbo zana bakabala kokosela batu makamu. Vino mobimbo zaka na kati ya kotonga ka bato. Na église na bino basi bayeba yo. Soko oye na église oyeka po tonga bato. Nano loba malama bato te. Donc ozali mwana justice te. Nzambe na ngai. Nzambe na mawa azwane lokumu. Nzambe na mawa anetola ba o bazolanda biso. Nzambe na mawa abatela bino. Na confinement oyo nzambe azolinga ye okomisa ye chantier na ye, okomisa ye berger na yo. Na Apocalypse 3:20 alobi, je me tiens devant ta porte, je frappe. Si tu ouvres, j'entrerai et je dînerai. Porte nini Jésus a telemi. Et ça porte anda kuna yote. Et ça porte à motema na yo. Comment lobi osambelaka? Mais ozo koka koyeba te ke pasteur na bino za aventurier. Comment lobi osambelaka? Mozo landa un féticheur. Comment lobi osambelaka? Oza sérieuté. Alléluia. Alléluia. Alors, quand je marche dans la vallée de la mort, la version Msubalobi, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Alléluia.
Bible ezali reconnaître mwana na nzambe ako marcher na vallée de la mort. Alobi te ko kufa. Alobi oko marcher na vallée de la mort. Ko marcher na vallée de la mort ezanini. Oko lela. Mikakatane koya. Bozange koya. Me kozala passagère. E kozala na vie na yote. Mwana na nzambe oko marcher na vallée de la mort. Oko telema te. Oko tikala te. Oko leka. Donc na kati ya vie na biso bana na nzambe c'est normal. Ozanga ngonga muso ozangi 100 euros. Ngonga muso ozangi 10 livres. Ngonga muso ozangi mutuka. Ngonga muso ozangi jina ndako. Ngonga muso ozangi même courant. Ngonga muso ozobela. Ngonga muso okufisi. C'est normal. Bible lobi okotambola na vallée de la mort. Mais Bible lobi te okotelema na vallée de la mort. Tikete nzambe na ngai. Na ngongo nazote ba ono swazola nanga ba na vallée de la mort. A 4 sabino vallée de la mort abim sabino place wana. Coronavirus ba maladie nyonso ba pandémie nyonso tout e mona ni yo ni mwasi no ni bana na yo pe ba bilakeli nyonso mabe ya famille ya quartier ya communauté za la nul sens de faire liboso na yo pe na vie na oloba amen. Bible dit quand je marche dans la vallée de la mort, dans l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car il est avec moi. Mwana na nzambe abanga kabibanga bangate. Mwana na nzambe alela kabilela lelate. Mwana na nzambe alenga kabilenga lengate. Lelo to mona bana na nzambe bakomi ko banga kufa, bana na nzambe bazo banga maladi, bana na nzambe bazo banga ba situation nyoso. Yoka na episo mwana na nzambe. Mwana na nzamba solo banga kaliwate po liwa eza gain po na mwana na nzambe. Ngande nazabo nazane sengo lelo nazana kondimete soki na kufi lelo na kokende lola do liwa nanga ezali perte po na bandeko bakozanga nga na munzoto me na molimo ezali gain. Nake kovana na lola nake nga na edifice etongama koleka ba edifice nyonso. Nake kovana na droite à papa nake kotiela ye moi 20. Ah namoni mwana nanga Jérémie Kafuti en direct Afrique du Sud. Nzambe nanga batela yo moko ya bandeko vomato bandana bango église na Masina o lelo akomi pasteur Jérémie Kafuti na Afrique du Sud. Nzambe nanga batela bino bozala bien pesa madame nona bana mbote ba pandémie oyo ba maladi o ezwa yote bandeko nyonso basambela nanga o bazolanda ngai oza na Paris oza na Kinshasa oza wapi nzambe nanga mona yo Jérémie Kafuti nzamba pambola yo namoni pe Patrick Lomanje Diacre nzambe nanga pambola yo. Oh namoni beau-frère nanga Dio Madio na Paris nzambe nanga pambola bino. Merci bino surtout bozolanda ba miso peut-être namoni ba kombote nzambe nanga pambola bino mais ali live nazo sabino ke makamwana ekoya. Makamwana ekomonana. Makamwana ekoleka mais nzambe akozala molongi. Nzambe akozala na yo. Ato tamboli na vallée de la mort, liwa ekoyate. Bien aimé, biso tomona ba situation. Patrick Lomanja zola nanga azali diacre mazali ki nanga kati na Manchester. Combien de fois na kenda na Afrique billet zati? Ba master kut na Afrique ba komolo ba muto akatani muto bonabo. Mais lobi nango bomona tongo billet monani petit nanga Patrick ah vie ndeni ni pesa kombo bonabo pa billet monani na zongi. Dernière fois que les gens c'est bana Paris. Viens au umeli boendeni likamni ozanga ah batini bambongo asamisha biye monani. Donc to viva ba makambu moko oyo ngala banga nga suti. Na banga eloko moko te. Pona ebi soko zotamona na nzambe oko marcher na vallée de la mort motika na liwate. Nzambe nanga amona bino, nzambe nanga abatela bino. Na période o toza confiné yo luka l'Éternel a comme berger na yo. Ah naza contre ba pasteur te ngamo pe na pasteur. Nazo lingana ebiso ke ko kangama na pasteur ta comme nzambe na yo. Ton pasteur tu le respectes, ton pasteur c'est ton guide, mais il n'est pas ton père. Il n'est pas ton Dieu. Tu te limites à les respecter et à les suivre. Lukande l'Éternel des armées a comme David a il était berger. David a vivre l'expérience en ndenge. David a vendu nandako papa lingagete batindi na kati ya zamba. Papa David a tindaki David kuna po yebaki ete ba lion ba ours balika kuna soki mwana ake kuna ba kolia ye po histoire ne sila po aza mwana moko douter. Nazo ni mateka mwana nanga.
Mais kuna ne nzambe akoko sa l'expérience monene na David, yango a commis psaume 23, abi l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Bien aimé, nga nazo témoigner, soki nzambe azali berger na yo oko manquer loko moko te. Oko ozanga lelo mais lobi te. Bible lobi, je n'ai jamais vu qui ça zana moto moko abiloba, abi j'étais un enfant, j'ai grandi, je n'ai jamais vu un juste abandonné ni de ses enfants manquer du pain. Soko salela nzambe bien aimé okozangaka eloko moko te. Ba frère Jérémie bango ye tant to bandi église bien sûr ngana zaki na uta poto ba refulanga na zonga na zongi Kinshasa na bandi église na bango to bandai na bango na zo sa ngo frère nzamba ko sala soma ko maminene na yo sa bango bo frère Jérémie azola nanga l'église à Masina c'était moi les ba nga atika aussi mbongo te frère Jérémie azoka nga zaki aussi mbongo te. Bah diacre bat aussi mambon. Moi je venais, je prêchais la parole. Celui qui a un apostle mambon, on a dit diacre bobi msambon autant. Et puis chaque fin du mois, nous avons la réunion na batunyo surtout na si ba on a caisse ya kiboye mbongo kebo. Frère Jérémie Ayibi. Et na aki qu'il te sili pas mbongo nyo surtout ba ko soma mabaya. Ngana ovanda na mbinza pigeon église za na Masina. Parfois na tikali wana na lali 3 jours na lala na église. Tika ozonga mbinza epa na ngezati. Na zovana na ndako ya setiali. Ndako wana lelo vita kamere mtasombia. Na mbinza pigeon s'il vous plaît. Na zangi tike na tikali na kati église na lali. Omona na lali wana, omona mama moko yo, pasteur, na yo tike loti, pasteur, onaki na papa moko azaki, je crois azaki so capitaine na Sarma, papa Mayeli. Papa wana azalaki lipamboli po na biso, yem taza ofutela biso église et des fois ça osanga ba visite mo mona kaka abimelinga na église ou bien benga pasteur tu es à la maison passe pasteur tu es à l'église passe à la maison OK ne ba fo mona peso $100. Papa Maeli nzambe nanga pambole to kutana vraiment azwata sapato epananga. Je sais que na 2009 le na kendaka azwaka mo eloko me bato ba encourager la biso ba sala na nzambe futo za na ba mala de soko zo sala la nzamba solo okozanga eloko te. Hallelujah. Le lobiso oyo biya kokende n'importe quelle destination et ça sous l'excité. To koma pe na ba résidence na poto. Et ça l'excité likolo ya nzambe ya prophétie koza la juste na nzambe. Ya wana raso na vandi boye na ndako na ngana talinga bi na uti musika na Masina Pascal. Ta la place nzamba meminga. Bien que na bandaka déjà na yo okuta na nzambe na zaka déjà refoulé Allemagne na déjà mikiliste mais les ba refoulé nga na ozwa ticket wapi ko bana ndeni po na zonga soki Yesu te. Hallelujah. Ba masa ba komo sekangai. Mais tango na zo salela nzambe solo nzambe lelo atsalanga na kombo Proverbe 30 c'est un nom connu dans le monde entier. Proverbe 30 a un message, Proverbe 30 azana public. Nazana audience. Nana bato belé oyo balandanga na monde entier. Na banda kunyo soto ba congolais partout, soki 10 personnes baza moko oyebanga. Likolo ani. Ta on a gi Didier forme, bato ba yebanga bongote, mais bazo yebanga likolo ya mosali na nzambe. Po nazo mema nini? Christian nzambe na mutu, na ome ma Bible na mutu. Ta ozo mema Bible na mutu, o memi kombo nzambe. Yango nazo encourager ba frère nyonso ba osali na nzambe. Nzamba tika ba oya ete. David azoloba. Quand je marche dans la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains rien, car il est avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Houlette et bâton. Houlette ezali eloko yo berger tambola ngazaka na nzete moko. Nzete wana tambola ngo echaboy. Kote wana echaboy nde babenga houlette. Soki yo lingo bunga nzela abendi yo azongiso na nzela. Soki yo lingo tia mutu makasi bato wana beti yo mwa mbete mbata muke pa pozo na nzela. C'est-à-dire tozali bien sécurisé na maboko ya nkolo Yesu. Tozali bien sécurisé na kosalela ka Seigneur Jésus-Christ. Ata lelo zo simbate bien aimé ngai nazwa ba 10 na kati avion. Nakutana na bato ya ndenge na kati avion. Na kati ya ba train. Na Paris na wapo zo tambola ba pesi mbongo na nzela po salela nzambe. Ah pasteur, na le côté. Aka pasteur okende boite. Na kati ya métro na Paris, 100 €. Na soni batu bazota. Muso, pasteur Salomo ye, to kanga photo tout. Na Paris, na Bruxelles,
n'Espagne na place nini te on a les kaka so na l'équipe ba sepela na Brazzaville na Pointe-Noire na Kinshasa na wapi na Maroc na Addis Abeba na Éthiopie na kamwa mutu ayo yambanga Pasteur Salomon Pasteur nangai donc omoni mutu azo ane sengo bien aimé Bible ezo ba roulette ya Nzambe ezo ko rassurer tu dresses devant moi une table likambo suke zanini Nzambe ye moko adressaka devant toi table na table wana na ngambo atie banani ba adversaire na yo ministère eza important adversité za la po tombo la ministère ndenge to monaka ba kuluta na so ba kutino na ba sonika futa bazali ko sala ndenge to monaki muku na lelo azo sala na ba nani koswana na mwana na ye demi soki nani voici l'homme etomboli mukuna etomboli voici l'homme mais l'accident ba komi benemi po ba bunda ba no funda na leta te Bible zoba Nzambe ye moko adresser table na ngambu na yo atie adversaire na yo siko imagine toi basali table balambi soso balambi taba balambi dendo balambi fumbwa balambi pondu ali na ngambu kuna batie adversaire na yo olia ndeni soko meko kata mwa boucher au mon adversaire tala ye kuna tala matama ndenga azo vibli sango azo lia minene azo kata makuti ya minene olia ndeni Bible lobi tango zo bunda na adversaire na ngambu na yo kuna batie adversaire wana ya po ba peso poids po tombola musana yo kata mafufu otie se mongoni na kati fufu oni na tie na neti biso batabandu na lia mi mayebo na mbinzo na mbisa okauka batia sikoyo nini comment on appelle ça nguba na zuyango na biso oh monsieur les démons oh ni fufua na kati na tiena kati ya fufu na tiena kati los na nini na mbika nanga na le na okipeote alobi tu oins l'huile ma tête et là liboso so Nzambe apesi yo apesaka onction Actes des apôtres 1:8 Jésus a dit à apôtre ne quittez pas Jérusalem vous recevrez une puissance na kosala ka séminaire moko sur vous recevrez une puissance so za na nguya Nzambe te obando tindika bato so za na nguya Nzambe te obando futa bato bambongo ba kopesa ba faux miracle muto na Nzambe aza charismatique a forçaka muto a miracle te. Alors Bible lobi ti oué ma tête ta Nzambe azo benga yo lo liboso apesi onction. Onction c'est pour changer les trucs. Onction c'est pour rendre l'œuvre du diable sans effet. L'onction c'est pour briser les jours. Onction. Et si ka mwana na Nzambe azali epekisa mele ezalité. Nzambe apesi onction pour ça la capacité surnaturelle. Yango mosali na Nzambe solo alobelaka moto aza na nguya alobelaka masolo nguya te. Yango maka musuna vanda na vani vie na moko alaka na Manchester bi akoma osaba miracle.